Seigneur, parce que yo pesi makanisi et pas ya mona na yo chico pour la fondation. Fondation Papa Chico, Fondation Papa Chico, adieu. Mbote bande ko mesan ko anda biso na micro na biso ya Chico Production na chaîne na biso ya YouTube ya Chico Production na émission na biso ya Sauvons nos familles. L'émission ça Sauvons nos familles de to mesan ko visiter ma bota pendant ko luka ko ye ba lolenge nini bande ko bazo vivre ande te ko kuta na libota ya mama oyo binu mo bande ko mesan ko landa biso boko découvrir ensemble na biso. Mbote mama. Mbote. Mama nga kombola nga Chika yo kombona. Kombola nga mama Feza. Maman Feza, à toza. À toza na BAT, à venir Germain. Maman Feza, tu kutio à ananda kuna bon papa za. Ngana za na za maman veve papa akufa. Akufa kala? Akufa moi kala mke. Et ça ni combien de temps? Et ça est 3 ans, c'est quoi? C'est quoi à to kutio, eza pa papa tika yo to eza wa? Te awe eza place na zo kengela. En tout cas, ma wapesa nga place si Dieu na fana na kengela na fana na bana pour nazai na moya ko fouté la té. Papa ti ko na bana combien? Nazai na bana 6. Ozana moyen ya ko fouté la té. Bon papa ti ka lo pango té? Ati ka lo pango té. OK, bande ko bandi a to zana ville à Kinshasa, to ki mama fait za veuve, papa ou to kufa ya c'est là 3 ans. Ati ka na bana 6, ati ka pena lo pango té awa azo kengela la mutu. Maman Feza, koko bet lepso li solo te ndenge nini arriva ki keti ndenge bokuta na papa, tina lelo ndenge papa, aye ko kufa, la ndenge o se retrouve na place oza. Na koko bet ali solo ndambo, tota kisangani, lera piyaje, a premier piyaje, na nonante. Lera piyaje ba sosete kuna de tina papa, azo aposa toya na kishasa, po aya ko landela mwaya msala na ye. Toya wa msalango ebongite akumosa msala mutuka kokina chikapa dakina uzo accident kuna kufanya accident tomona pete tusala kama tanga ngana tike na ban sonde atika ngana place au futela le passe zali balongo ngana ndaku nalala kina église église na biso abima lelele mutu amawa kulu lupango akisenga ndako ya kotika nga bina yo fana tuninga ko fana nga bina ko fana pona za sika ko kendete ana kishasa na zana ndiko te bande ko no baza bazana kisanga bo bande wa papa bande wa papa bazana na lubu nini mbuje mai siko yo pour que okendo rejoindre bango to zo na place bozala ki bande ko kuna balobarani. Bango kuna nga na zana bande ko kuna bakufi bakufa ina bage batika ka bana baza misatu baza kuna wako kende kuna moyen de transport pe zate pe ata sona ke na kufana na ndako nini fona fute la pekaka pona toza anda kute eh village natal ndo tokyo za anda poti na Butembo de village natal nanga kote papa pe kote na bango kuna na yebi pe bande ko na ete to bala ne ka ishasa parane pe zaki awa akufa pe famille penza village na bangonde na yebite. OK, eza moi pas si bande ko balandi, mama feza papa kufa na nzela accident e bembe kutu ba mona te abande ko kende na nzela ya chikapa ko sala transport de a sala accident bembe ko ba mona te mama pe aza mutabu tembo. Kuna pe na mboka na ye na ba guerre bande ko ba kufa etikala kaka ba na misato. Ce qui parle bien zo nga kuna mbongo transport. Kuna pe ko senga afutela ndaku po avanda bien papa tika ina bana 6. Ce que mama fait zande papa tika na bana 6 bon a o salane. Awa kolanda na ka ba ninga basunga ba benda nga na wenze makazu na kenda ko samwa ma neve bisa ko ka ko teka. Ce bango basombi nga na tandi na lukata moye de vivre ya kulia ya séjour. Mais moye de possibilité a fond ya ko tekela. De exacte so inzamba ko kusunga bo bazolanda biso bato amawa basunganga pona ibandenga ko sala commerce na boko la bano ko tanga pe bazotanga te pona ko tangisa bango exacte
Ok, maman a lobby à Kenda Kulanda Bat. Maman expliquez non, au salaire n'est nini. Pour n'en dégoûter qu'à Kambis, on a Kaka Kulanda, ou Bimarana combien, ou Bombara combien, Bolia combien. Dès la Kenda Kakala, Nazara Kubima, Nazana Fonanga, Liboso, Liboso et Nabandelaka, Nazara Mambon, aïe. Combien? Nazara $150, Nazara Salil. L'état n'a pas de niveau que les sabana kotangi sa serwa na makala et si la ki. So baninga watari ke muninga zako teka na biso, moya zanga, koteke zata ko vive nde na ban. Yango wazao bazo sa so bango akio somba na maluku. Paki no somba basaki ya mama kaya bwane za ba $300, $200. Tato demi sa $50 ba sombi ba ye nango. Basai ba depansi tango ba woyala ba kateringa mandambu ba peselinga pri. Moi, je paye $100 bisous au teka. Bunda après deux jours, on a six, la kangi simba, on a bango la pesi bango bénéfice. Dengan la luki moya kulia na bomba gaté pour naza ambonga ku bomba. On a kozama bénéfice ezo sunga kulia. Na ba koko so ba fièvre pe na bana ezo sunga bisoka. Ba bénéfice ango bisous net ba combien? Si on a ça net ba pesa ngama demion à $100 so na teki. Nzambe so asa na zo ata $30 kati ou be $40 na zo. Na makabu tato 30 tato $20 ndenge ka egoza sio zape mususu pe omono usombi ozunde ngwana osaleli kaye zipe mamukeza balance kaka commerce zakande wa perdi gagne mais tozwaka zanga hate siko na wenze kuna ndio kenda kuteka ba difficulty kutana na mweza ani difficulty mingi za kuna sans ke mesa na za oteke la tosomba mesa pamba la kati ya depo makazu et comme $200 mais ça te kela pour ça le pan à moto dépôt na les ali besoin tout ça au sele tout ça fouta ça $100 les a par rapport à une année mobimba zo te kela moto ko bujote botele ma ba tekeli tekeli batunga za ambon au soma mais ça ngate ba tekeli batu mususu nga si ko na tekela ba mesa ba ninga na zo fouta par jour 5000 so te ke aussi so te ko pese 5000 tato 3000 par jour. Pardon maman, bandeko balandi 5000 francs au maman futaka pas au moins te kana dollar ezana $2.5 qu'on a bino ba bozo landa biso na mikili ya poto wala tomoni maman Josephine Bukumu, tomoni maman Suzanne molongani ya papa Micho, tomoni papa Fonso Cardozo, papa Mutema Malam, tomoni pasteur Akilas bino ba bozo landa biso maman Fezaleli na micro ya chic production azo souffrir depuis mobali ya kufa tika ina bana 6 bazala rapé na kinte bawuta na bango bamboka est ko luka vinde sala bango baya a na koyela bango awa papa yako zo ali kanisi ya kosala ka nzela ya chikapa papa komi kosala nzela ya chikapa aye kosala pe accident akufela kuna ebemba papa kutu bamona te a basala ka matanga atika mama na ndako akofutela na bana 6 mama abundi akokite ndende komoko amawa pesa elo pango akengelaka na bana 6 commerce pia malonge zate ndaki ndako landa baninga o bateka kambisa kokauka soki bango basombi mwa ba panier na bango ba pesi ya tekeli bango et permettre yez au moins bénéfice na bénéfice wana ye moko fazo a charge ya mbongo wa mesa po wenze tozan na Kongo Kinshasa makamba wenze eza tellement compliqué ba tracasserie pe za kana ba mama wenze ndezo sunga ya boko la mwa bana waza na bango 6 papa tika ina bango azape na bande kokuna na Butembu na est biso moto ebi est de la république na pe bande ko mingi ba kufi mboke tikali ya bana ye pe ba parents na ye ba kufa donc place vraiment est sûr ezate ya kokende nde mama ale na micro ya chico production mama timba mama motema malamu mulonga ni ya papa José mama feza ye aleli ale na micro ya chico production aza na posa ya lisungi na bato a mawa mama na wenze kuna ndengo lobi ke osomba ka mesa 5000 francs après ko somba mesa après ko somba mesa o loue mesa mutu 5000 par jour. Autant lits, les logothèques, aussi ici, ok. Au foot à ticket, au foot il ma place, hein, place ma colo, place ma congola, un peu 500. Ticket à l'état peut te foutre. Ma porteur peut ma robe, ma mère, ça va que nos bombes, tout foutre à bas. Hein, tout ça, on a eu aux zones, la foot il peut ma transport aux zones à côté de la caca. On a dit que vivre, on a vivre à Candéon. Ok, maman, ah, si qu'on peut, vous en avez bien la main, il courant. Et à Kula Kura Nini ya ABC Ezali, Tosomba Kezani Tosoma Unité.
Maman, commerce aux eaux sales à côté qui la camoute. Si arrive à pécoquer na wenze, ou kouti attendre de mon côté oyo, au te qui la kabiloko, bazate. Et ça le m'a appelé. Aucun qui a de connaissance aux arbres, bazupe, baké ou son marchand de bazou a quitté. Yo posang. Au moins, tatou moutama, kabelo moi, demi, ou foutika transposon, bola linzalap. Mon commissaire a zu marchandise à pespo, bangonne sauté. Et ça batoyo. On me sait na bango de bazo pesa nga biloko na ti credit nyongo na te kana zoing sa so bango bazu marchandise était pas si pour nga na fin da penza crise surtout so azu penza la zu moyen a voyager zela maya voyager nga na ti kala penza na kemba makasi na kemba makasi po moyen ko vivre za la susté. OK maman Feza siko lobi bana bazo tanga te me ba lobi école primaire za gratuite. L'école primaire est gratuite. L'air va fonctionner une classe. Bah nous à primaire pour nous en avoir secondaire. Ouais à primaire l'air va fonctionner classe. Nous en a écouté nga na zo bela na bela ki. Nous en a pris la macoque au sala na les rentrées scolaires. Pour nous sommes bah on ben uniforme bah nous année passée bah tanga rapé. Année bah tanga bah écouté nga na zo ambongo. Te moyen na sela bah on rentrée scolaire. Exact. Au kende classe. Né uniforme nin kaye nin. Ah de bah rataki. Et puis place est gratuite on a l'air naïko kende kena tank na comme ça bango na kuto etondi na kena lycée ba bo etondi place exacte na ke kuna kote nini a faul ba lobi so école moko faul exacte na ke ko bi etondi de place na rata ki penza ngwa mbala ba tangite zera makoke so me bango uniforme te po makoke na zo zwaka mke mke na ezo depend de ka na kolia tato ba malade ba fièvre. Dans la camille tous les ans et tous les ans. Olé na bate la ngwa ko bomba pour na cela bana rentrer les ai penza ngonga les ai nga boko soma kasi. Za uzo ngote. OK maman Feza bandeko balandio na micro ya Chico production olobini na bandeko bazolanda biso na micro ya Chico production. Na lobi boy. Na kombo nzambe wa likolo akeli biso. Nzambe mutatindi émission ya kokuta ngai mena bolingo nzambe na lakisi ke émission ya kokuta nga place na fandi ya komona pasi na ngai ya kokabola mawalanga na bino boyo kanga mawa boyo kanga mawa mitema na bino tout sa mapona kosunga ngai na zota makoki ya fond ya nga koteke la poso na zana fo nga moko na zoke ne son marchandise na maluku na zoya koteka. Et qu'on permette que Nathan s'appelle, et qu'on permette que na vivre pe moi bien mouke, pour que Sengra Moutoua soit la faune à côté qu'elle. Pour ce que je veux dire, c'est ma moutoua, ça moi passe. Pour que je m'aoua, Nzambe na simba bino, pour soungangai, mouke pour que soungangai, pour salisa, Nzambe na kotika pe bino, ta kozon ki sabino a mingi, ce pour souninga, pour la fin du temps moulaï. La fin du temps moulaï. Maman, et papa Zaki na bon moi boza ki ovanda wa. Tozaina kisangani. Tozaina kisangani tant to yakana kishasa, tozaina lemba. Tozo futa na lemba. Tant boya ki na kishasa, vous savez combien de temps va papa kufa. Donc mais la tête, to sai 5 mois. To sai 5 mois ndazi kope ko sala na mutuka. Tant ba yoko kende. Et ce premier tour, il y a un deuxième tour, on dit qu'il y a un accident. On est sur le chauffeur, on a recevé, on est sur le chauffeur. Dans un chauffeur? OK. Maman, elle est là, elle est là, elle est en production. Elle est là, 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 elle est là. Maman Viviane, elle est là, papa Trison depuis l'Allemagne. Maman Feza, elle est là, pas si mingi. Maman, elle est là, 6. Tout le monde, maman, elle est là, elle est mobali ya kufa bande ko bazate na Kinshasa atike na bana 6 atika ki na ndako kufutela ba ute ki na est ba ye na koluka liwa pe kukuta papa kokoma na bana Kinshasa ba sale ka 5 mois awa ni papa bandi ba voyage papa ye kukufa ebe ba papa kutu ba mona te po ba panza na nzela ba sala ka matanga na bana 6 mama leli azana
na fond un commerce té alanda ka baninga soki bazu ba pesier na mo mukie wana pwe sungaye azomo ba bénéfice aya koteka aya ko bokola bana mais na ba tracasserie pe ya wende charge union soto ko futa ticket ko somba mesa eza na mtu na ye moko yo pesa kaka mtu a pesio mbongo na ye ya ya biloko ndenga pesio nde mama vraiment aleli na micro na biso na mission ça sauvons nos familles bato ba mesa na ko sunga bato mité mama wa mami de bundes mama yo aleli mama mimi toucha mama fez aleli na micro na biso chiko production to ki la mawa mama fanda ka mtukutu nda pesa esika mama mtu a pesa esika ka kotungisa ote a pesa ngo pendant tant moko bo bobi mato ndenge ni pesa wa panda tamo kubwe poto bima. Pesa ande wabina fanda nana na tanda. So nazima kukia garanti na bimi. Na tike po wako yo tunga. Tema zomo na pe, tango pe zomo na pe, posibilite zomo na ye mongo na miso ke, vi penza zomo na nga biente. Yango zomo lezo pusa na mwa batawana. Mesu na mwana na garanti na kukiko bima na ngana kiozo anda kuna nga kufutela. Kukiko bima. Kuzanga kaba mbonga nga kufutela. Pua weze panangate. Ok mama, soba lubine tiba sungo na mwa commerce mwa bwe sungo atani fiski po na bana. Mwa onko wakol primer za na mwa gratu. Lwaka bana sekonde. Bana sekonde baza kombye? Baza misato. Ya primer pe misato? Et son attaque dans le côté de la secondaire, il y a combien de sons dans combien? Ah! Des amis aussi, ma maman, mon thème. Attends, $300. Attends, $200. Je vais faire la caca. Pour chier, mon thème, je vais faire la caca. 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 Je vais faire la conjecture ngwa bambongo ngo ke commerce kuboko la mutezeni kwa lisekite bo bango ko sima ma motema ba pesa ngai po esali sangai pesa ngai moye de vivre na bana wana. Ok mama kati na montante alubi o kaka ko sungaye pour que aye bandenge nini ya ko vivre na bana et puis si passe na micro ya chiko production mina mu moni mama nde to moneli na ndaku. Donc, et ça n'est vraiment pas si. Y a autre monde qui a été en train de se faire? Bon, il y a un temps à rater? Il y a un temps à rater. Quand tu peux faire classe pour la. Bah, cause à foutre, Minerva. Ok. Bon, je vais vous bazar. Je vais vous faire un sakana. Je vais vous faire un sakana. Je vais vous faire un sakana. C'est quoi ce qui est arrivé que tu as quitté maman? T'as 2000, t'as 3000, na yena lambe ba ona mafuta to lié jeune leki. Ta mpena ko kende pe, ngona mona ni pena mbongo ana za pe motema makasi ya koloba kesona na zui na kendo futa. Ndango mona mtu ana boutique a mesa la penza ko defisa na sona zangi ayebi kende na kiao. Na kyo senga ina zangi. Ayeba po biso bato a est to za to linga mingi logique. Sona kye na kele na kenda na defi a def singa na lambe. Tant que nous avons vu, nous avons vu que vivre avons vu que bien avons vu que nous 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 avons vu et je suis en train de faire des pelipas. Je suis en train de faire des pelipas.
Natika na Pascal. Natika na Pascal la depo makazu. Ah pe ba wenze zali. Mais on commande te causer la marchandise et causer la bongo de te candene. Là que nous na landa kuna place on a za te ka to mesene. Na ban to koyebala ndomo na kindaka kuna. Ok, bandeko balanzi, tokomokoma na biso na suka émission na biso sauvons nos familles, tolandi mama Feza ndenga leli na micro ya Chico production na bino bayon zamba pambola. Oh mesana ko sunga, mama za mama veve, mobala se awuti koti kaye, bazaki na bango na na est kuna, baye na ville ya Kinshasa, kokoma na ville ya Kinshasa 5 mois kaka papa bandi banzela ya voyage parce que zaki chauffeur, nzela ya chikapa, papa ye kokufa. Sala accident nzela papa kufa akenda kaka boy mama kuta mona te bemba papa te atika na bana 6 a papa mama azo vanda lupang mutu apesa ye bino mo bomoni penda kwa ngondenge za donc mama azo lela tankete mama mute mama wa wa sepel kosunga mama Feza ba numero za pona kosunga mama Feza. Merci Nabino Baybo Messan Kosunga Biso, merci Nabino Baybolanda Kibiso na micro na bisa chiko production. To comme na biso na suka ya magazine a lelo to kutana kina mama Feza zali veuve o mobala tika na bana 6 place a kula les ate fond commerce les ate mobala kufa na nzela accident e bembe kute monana te ba kuta na est ba yakina Kinshasa pona ko luka na mobali lelo mobala kenda tika e boy bande kopé bazate. Donc mama zo kemba a ku place aza ndeko moka ya mawande a pesa atalela kae en attendant ti ya banda kotunga. Mbote na bino place bozali to comme na biso na suka RC mingi a bino nyoso bye. Merci Seigneur parce que yo pesi eloko ele kimotuya kosunga baninga na mokili ezate o kosunga baninga izala ka eloko malamu lokola fondation ya papa Chico Nzambe ya pambola bino bokompase kosunga baninga mosusu kati na mpasi ya ngonde motu ya ye soki Nzambe ya pamboli yo kanisa mpe babola oyo bazanga ye lokola papa Chico akokanisa baye bazanga tika Nzambe ya pambola bino na fondation na yo mobimba eloko elaki motu yo kosunga bandeko na mokili eza te zala na mawa ya baninga ezali eloko malamu Nzambe akokanisela bino fondation Chico oyo kosala ye ozali kosala ye komama na makomi kotika te ata mabakubaini bakoya kobakaka koba Nzambe akopambola bino papa Chico kolimba te kotika te kolimba te kotika te kobana kosala malamu Nzambe akokanisela yo eza na bato mosusu lelo na se na moi lokola aza na mbongo lokola aza na nyonso na se na mokili akoma konyokola bato bazanga me obosani ete elobi okokufa yango nalobaka ata bana nyonso bazalaka na balabala to bato nyonso bazanga oyebi bafami o bauta te oyebi te eloko nini ekomela bango mingi bazala pe na mbongo me papa akufa bana lelo bakoma na balabala mingi bazalaka na bamoyen lelo bamoyen esila ke bandeko na ngai ntango mati talaka mpe bao baza na se zala na motema malamu e ya kosunga baninga zala na motema malamu ya kosunga babola mpe baye bazanga bana bitike kobosanaka bango te o baye bakelela kobosanaka bango te o sala mpe lokola papa Chico Nzambe akopambola yo fondation ya papa Chico ekenda liboso Nzambe apambola bino merci Nzambe kolona.
Merci Yeshua, yo solanga. Merci papa. Nini? Mama lobi alinga ko lia matembele ezanga mafuta mbe grâce ya papa Chico ake olia soso da nzambe apambola. Amen. Merci maman. Banana yo, na vision yo pesi kolo nanga
la fondation Pessie. Oh oh, Pessa et Maëlle à Kokamba Bangoe. Bakisela et Mikolo Awana Sena Moy. Bakisela et Mikolo Nasena Moye. Unela et Bikaloba normalement pour la Bakinioso. Vous allez voir dans les images, il est en train de nous demander l'aide parce que il voit qu'il ne peut pas aider ses enfants seul parce qu'il n'est pas un millionnaire. Il n'a pas un travail qui lui donne 5000 euros par mois. C'est pourquoi il a besoin de nos aides. Nous qui sommes ses frères, nous qui sommes sa famille, commençons d'abord dans notre église. Avant que les autres d'ailleurs puissent lui venir en aide, nous d'abord commençons à aider notre frère, notre bien-aimé, notre papa. Aidons-les. Il ne demande pas trop, il ne fait que 2 euros. Écris bien les numéros de compte. Commence à faire les virements chaque mois. 2 euros, 3 euros, 5 euros. En tout cas, tu aider Ndekoshiko pour l'initiative de Sali pour aider Bana Orphelin dans le Mboka, dans le Congo. Moi, 1 euro, moi, 2 euros, 5 euros, Ndengo Koki, ils ont bien. Ils ont un peu. Pour les autres, vraiment, je suis une image de l'aider Bana Orphelin. En tout cas, surtout, une situation Mboka, Orphelin, Bache, Gévazé, Bélé, tout ça. Donc, l'initiative pour eux. En tout cas, ils ont vraiment mal à aider. Donc, action, en tout cas, pour soutenir. Donc c'est ça. Na ebiki biso batamu kili to visa mingi ya marambo yo kamso ba fitilité mais mama malamu ya moto ana posa. To ana posa ya soutien ya 1 euro na yo 2 euros na yo et le rono moza na ndako et la ma ba matériel oza na posa pour pesa pour na soutien ya chiko production na bango parce que totali na moni niveau chiko sala musala. Niveau organisation, niveau ONG, nous sommes tous les membres. Azon soit pleinement en mode sérieux, abonnez son mari. Yo non, puis un euro noté, nazo bon de nos boulements zambi. Puis ça un euro non, ils ont avantagé pour la banque non, tout ce qui est en Afrique. Zamba pour moi la vie. C'est bien. Si vino, beauté, nan combo na Jésus Christo, tout ça va très bien. Puis tout ça l'appel na, nous tenons surtout dans la bonne foi. Bon appuya pour tia le beaucoup na l'organisation de Bazui, Chico Production, azan la fondation Asali, dans la fondation wana, bana ouyo. Ba oufé la babouti, bana ouyo badaki abandonné na ri, mais nanzela yandeko ouyo, a mouki azali kozwa, azali ko kendeko, pesa bana na moua lipa, pesa moua bana wana tamoussou, moua espoir moko na deni. Alors yangouzo ko singa, vraiment na bakinous tout bada na bonne foi, ba ya. Oui, bah, ça la montre ma malam ya kusunga, parce que na yemo kwa kuhikita kusala musala wana, bisomo tumo na vande tuzana la famille, kama sunguza na bana mi balemi sato, mais kumu na kie mbomo tuzwa mweza ma insuffisant, mais na zelande ko aza kuna na bonne foi, malgré que oui, yaza kuzwa, zoko kama même pas na famille na yeme a pensé
na bande koyo na bana oyo bazangi baboti na bana oyo bazaki délaissé lobby na balabala mais a trouvé et si ka pona kotia bango alors toujours kosenga que toujours ça l'appelle na mutu surtout kwa ko komona na 1 franc 1 dollar kwa ko komona na 2 francs donc selon possibilité donc on a bien touché yo a kotia na motema donc kosenga vraiment que bah aide na bino ezali les bienvenus donc na fondation ya Chico production na banzi ke nzambe langai nzambe toza kobondela apambola bino a mona bino soki mwana oyo azanga moboti ale tango susu mwa lipa ameli mwa koka ameli mwa mayi donc li bondeli na ye toka mukolo na yo na ndenge le kimalamu sera bi ke ezali porte oyo biso to fongoli pote nzambe apambola biso na nzela wana nzambe pa kupambola biso pa kupambola pe mabota na biso alors il est temps que ya koya ko pesa na maboko ya kusunga parce que ezali etinda nzambe biso biso to sunga na biso na kombo na Yesu Kristo ko s'abonner na yo et ça la biso bien ko s'abonner na yo ezako baksa 1 franc pour ba orphelin Bali atalipa.